Et ça va boire la gani na ilunga. Pour y habiter pas faire. Yo zano pas vient na biso. Et par rapport aux hommes konza bata mikusi. Même konza boye moi habiter. Serena, ferme ta bouche, me réveille la solution. Nalo bien. Maman, vous aussi gagné. Papa y a des continents. Ode. Asomeli qui mbundi siga. Ode. Nazo sega. Oh, me réveille abikisi papa Fidèles téléspectateurs, bande ko balande émission na biso ya micro ya bana mboka, balobi micro ya bana mboka na kata chaîne le référence Maman Eve ba solution, balobi kuna ba solution ya vie na yo. Solution na yo. Solution na nyonso ya yo ya vie, onga mukongo ngesa la passe, onga makongo ngelengaka, onga misu nge boujaka. Bon, maman veut ba solution à traitement nyonso tout on kuna mère veut ba solution ozo ba kisi nyonso tout ya bokoko. O mo viara te, bo benga ba kiti nyanga kitanga wisi. Bati nyanga kisi bote kuna milongo nyonso tout ezali hein. Mon vieux des pages. Ngabenga mon vieux des pages parce que ça la bien. Dans le baba oya ngaba ta batikali 3. Basikali 2. Non bon parce que wana ne basunga ngaba oh basala nga bien te non bon nga te. To kata contrat et katana déjà banda kala na kataka. Na invité na bino. Bon là spécial hein, invité na bino spécial. Bon mo na ye moko. Na présenter te moi mi si présenter na ye. Bonjour. Ya bonjour. Boni. Kitoko na ngolo nzambe. Kela ngani? Yangani kela. Kela ba bilunga lukisa fort. Ah. Donc il mutu olukisa muninga azali. Ilunga bia lukisa yo mankaki. Ah. Na mankaye wapi? Oyeba. Manke na ndenge nini? Wela ni na ilu. Manke za peut-être wazali kolona yo manke. Azali kolona ngate aza vie na ngate aza papa na ngate aza yamote akateto yamote songolo na manke na ndini. Senge yo boya pa ilunga po ilunga bio okota banzela na ye soka kuta ina yo osalo Parce que ça va boye la ngani na ilunga. Po ya beta pas faire. Yo zano pas vient na biso. Parce que boye la. Non, wana zande kwa biso congolais to welelani. Ya zana musique na théâtre. Wana ndeko. Ok, par rapport à notre maka ilunga pour na émission ils ont monté la show. Pour la bataille malgré bataille na biso oyo. Tout ça peine na bolingo te. Na komona muninga nanga de mokuse kara. Mais Zandere na biso bato mekusa. Ça veut dire que ça la vraiment pas faut ça la moi bolingo moi inimo ça. Normalement ndeti exemple ndeto mona ka bande kona biso balikoka ndenge to mona ka baba ndenge to ekola baba ngutu bezali bango na bango ndenge to mona ka bandundu pe donc association mais biso sikoyo so monika ndeko na yo moto mokuse tia oye zani do amona ngonde tia moi libabe ndeti moi virus mo boye donc mais sikoyo il fallait tout ça la fort tout ça la union ndio on est kela anga ne makamba bi makambo za pa kela anga ni bato mikusa ngai bon maman on kela ngoya ngona ilunga okanela non okanela ngandene et par rapport aux hommes ça me konza bata mikusi mais mo konze boye mo ayebite na bona polémique bana ki bana porte bana monde entier donc par rapport à vie de loin et par rapport à notre vie de loin ndenge nini vie ndenge nini maman ndenge nini ouais ya Charlie Nongi papa na Sevi Nongi la gan Nongi de gauche Nongi asa vraiment bien kalate soka alinga ya boye to avant na ya na bino mo ka boye bapo bo mona babane hole ko matali kolo jour ko ya vraiment asa vraiment bien na minute pe donc na minute à lobby asa samedi donc samedi asa na spectacle ka kona na ba ville ya oh donc présenter ngaza bon comme déjà ko beta ba oui donc santé de normal kitoko donc merci vraiment Nzambe et merci ba fan tout balingaka ya Charlie Nongi vie de loin merci na mama Olive Lembe vraiment na acha salaki
po ezaka ye te mais na bafan tout donc basoutenaki ya de loin na mwa mbongo na mwa mpe baprière esala epena bien donc merci na bandeko tout. Ok, merci beaucoup. Quel angani to beta moi si je mo boya par rapport mamboele kana via bata théâtre. Moi virus mo boye vraiment makasi bata théâtre bazobela bazokufa. On dirait ba ranking moi makasi za na session na bat boye batepo. Cette fois-ci bata théâtre bakufa belé. Bata théâtre ba belé belé par rapport ya mère na biso nani epela pas à ministre à l'hôpital par rapport à Mbasso toto ko fait la mindondo toto ko fait la mundwere et ça problème vraiment zanini ouais na golo baki ezana ngo mbila était là nango partout serait 8 ans les cas ai ming ka ba musicien avant na ko to ba musicien za ba joueur joueur boy bakufi boy accident ba joueur donc ezana ngo so bezana ngo mbile était là partout bien c'est na yamba ki mère na ngai alobi azalaki ne bien na matanga ya sœur na biso kufa azalaki ne pena bien asalaki na pe musala na ye par rapport ya protocole asalaki abina telema ina ngape bien mais tant quand musala sili maman dikolange banzi on dirait que bozora on dirait kisi to bon takane pena boe fara e bon maman soto zaki kisi e bata manga lingana nga yete mena o sele ndenga sese mezo yebana par rapport na robimisa kombo te so misi kombo quand vous êtes ba yokanga pamba on oka ki babi on dirait za yem tasala ki mais to ebité ouais problème susu moni ndenge selon ndenge biso ndenge to tambolaka muso ezala nango teke baguerre ya esprit te muso pe ezala banzela o biso to tambolaka donc mona ya wana mais na ndenge ke o bolingo nini baguerre nini na ndenge moya misese vraiment na ndimi nanga te malgré eza nango mais partout pe ezala nango ata ndeko na yo kaka soit bandeko bo muso batekateka wana mwa ona oyo mwakando eza nango na semaine ndenge normal bo bazosolola mais makambo ya nini bwana vraiment en tout cas na yebite. Ok, par rapport à bana poto et bana poto nini par rapport à vie de loin so na yambio eza par rapport à vie de ponga na yambio pas vie de loin. Bon oui, par rapport à Charlie donc santé na ye vraiment donc confirmer bana poto musumba za ba oyeba te aza ndenge nini akende kuna azaka ya ko diminuer to santé pene zongi bien pour bi a obeta ça veut dire que makasi zongi pour azaka vraiment na makasi te. Ouais, donc na minute sikoyo par rapport ndenga zalaki mais omona ke po munene yaka kamba mo mbangu te malembi kaka mais ndenge tomoni ndia mo matama de komi koya donc na minute sikoyo za vraiment bien mais mouvement kufi e ba perdre ba tebele mouvement ko fa ndenge nini ye donc mouvement ezalo wa de ko ba ki maison mère soki wega zate lo ba wega kufa wa maison mère kufa tout vient de Dieu le va soki peut-être ya kufa mais pour e kufa ata ye mo wazate pour kufa za mo passeport chef na biso ma vie baba liba mo so la longi te so 5 10 komi bonde so la longi babi nzete makasi ba oba ma vieux kele pe babi on dirait atenga mi mo mukie tra chef ma vieux kele ba utane musika wa to uti musika na parce asali mo nzela na ye esala mi mo to mona ngonyo so ezaka normal eza to ko lobaki oko bozalaki mibale na ndako moko azuli bala akekakati eza na nzela mutu nyonso peut-être presque mutu nyonso na mokili soka botami awakoli atangi baklase esili esenga bala yana nzela mutu nyonso babi aida lekio na wana ndeko na nga vraiment soka l'équipe ezaka avantage ya théâtre ya culture na biso vraiment tomatisa culture ya baboyaki na moto na ba muto abomanga zaki te mais aida babi aida bomi moto ondima te pona aida ya fini osili aida aza likolo nkela yanga naza likolo aida wana ndeko na nga vraiment sans blague mais aza na succès na nga naza lowa nzeto eza na kati ya fleuve
na mai soit fleuve te kana kati mai donc yeba na ilanga te mbula te moi mbona na ba liste se o bi liste ça beti apinga mo tubenga mutu ye mo sisa ngo ponga na sisa ngo te non et liste c'est mo grave donc na ono banini donc ba artiste ba bima kaka men kela yangani azaka place moko akitite matite kela ngani azaka toujours tout droit to comme ça chiter na suka émission na biso na habité moi des 3 na yo na bi ko za na sentir oza charge à bato belé donc oya yo na moi oya suka no ko pisa ouais ya bambote nanga vraiment na ba fan tout balinga kankela yangani numéro kaka izaka plus 243 89 45 15 899 plus 243 89 45 15 899 wana vraiment wana posa peut-être clip soit au bagay ponga mona na minute do na tourner moi mingi na koza ata ba 100 quelques bagay eza vraiment na palais tout est ka bon ezangai ya fifi mobiki si R10 ilianza donc ça na posa na ngo abenga vraiment penda na numéro na pesi vraiment na ozwana kosolola ka surtout kosolola bien et que nango bien mais bambote nanga vraiment na fondation Sylvette Mambu na kati na Londres vraiment bambote belé fondation ya Limozo RDC au pena baso soutenir virus Ebola vraiment partir à Bukavu. Il y a Sernanga Sandrine Bowanga. Vraiment bambote sikazana vient na biso bobo la vraiment na kati ya Swed bambote belé na bosanité vient na zega type la nationalité bambote belé maman Mimi ya motema papa Roger Bila vraiment bambote belé maman Leki Matono ndeko ma Jeannette tozana ye déjà awa bambote belé Eric Mabungu vraiment wana vraiment na kobosa na yote bambote belé peintre za moko na kati ya London Pera Lomi $1000 c'est quoi Pera Lomi merci vraiment bambote belé abikela nga zo asi mikola nga akoma ti lobi po adana etikali ga famille moko na bwaka donc famille Mbungu donc Gadi Mbungu na bosanité Karen ndeko ya Keta vraiment na États-Unis bambote belé boza vraiment ebelé maman Solange fondation motema papa Patrice na souhaite vraiment bambote belé mbanga bomeze so na bina te obi so mna tika yako to asisi to lali pe pongu na nimi pe azaka ka otanga donc apaka moko kana bwaka na Orlan donc maman aimée motema papa papi do bambote belé na mwana na bango ya kitoko ya mwasi malgré na bosani kombo bambote vraiment ouais nazaki na esengo ya koyamba kela yangani babi kela yangani nde makambo za pa ya kela yangani ba téléspectateurs nanga na lobaka toujours côté ya mabe bopesaka toujours conseil tozaka bato muto akokana nyonso azate to complétera toujours donc so na sali faute leki na ngai petit na ngai mwana ngai faut sala boye et faire mon bien to moi nini kela yangani mo yemba to ni kela yangani oboma ngai likamuni na ngai isusu boye oyo boga shika mena ne bimite non. Hey, Nkela make pizza. Yeah, ngani make pizza. Okay, Nkela make. Merci Flora, merci. C'est nanga moko Flora. Pardon badi. Kela, babi kela mo ye maman mo beba maman mo yinda maman ko midia. Oh. Ote nzembo nanga kwa master. Wangu tavana kota pa président vidéo loin. Nzembo na minute soko chika na bimi libando yo kaka.
bato balingaka toujours quand akela bato batiaka poids bo continuer au tirer poids azo sala eloko moko eza spécial asala musala na ye par rapport ya taille atala taille na été asala fierté ya taille na ye bato bazala complexe ke na zana nga mukuse non sana nga musala na te pona nga mukuse na posa pemela bato te e aoka sonité ya atala ki mukuse na été atala taille na été apesa le meilleur ya ye le meilleur zala kasi na apesa bana poto bayamba ngo lelo kele ngani aza oya za lelo bana poto ba sepela yango toujours botie liboko songa ele musique ndenga zoya botie toujours liboko ndenga za na théâtre botie toujours liboko parce que azaka mwana bino a changer ne côté azaka esika moro bayebanga na linga mina bi 200 pages mon vieux 200 pages na boko trop boko moté a paste na zana bango toujours bazala ka ya ngai ya kati donc o batika nga te batambola nanga donc sona salika petit nanga lenga muna na western petit nanga sala petit nanga el papa zangi petit nanga moi vinanga suki sala nga bien vinanga 200 pages na baki yoza nanga toujours hein mon vieux redolé mon papa redolé yoza papa nanga do bi meilleur couple dans ba couple mo bobakanga nanga soudé makase David le tete yo sono boko e mono ka kimi fona fana na kanga na mutema David le tete boss mo bo ya propre ya chocolat mo bo chocolat frappant donc ya solanga na mili kitanga ba teinture na Mireille moi ta maman que j'aime beaucoup na Belgique dans la linganga yo mingi tanga moi no yeyo elle est là yo trop fort balobi la suite il y a cette émission na biso prochain numéro Louis Zombala vraiment Louis Zombala na kati ya Madrid donc moi banga moya solo Louis Zombala na kati ya Madrid vraiment papa na bosani yote peut-être bana obula anke la bosani ngate Louis Zombala papi Mayala vraiment papi Mayala bambote vraiment ese bino kela ngani yo eza ngambu so na tikele micro na nga ti lobi na tango azala te ba bien ingénieur na nga moko wa sala ko ko mota za toujours kitoko wa sala ko mota za toujours bien no tango na ko mona te po nga no to sone na tango na tango na bande ko tu amikuse donc bokeye ezate ke peut-être logon kela yanga na bimisi yango boko beta soit na disque to ndenge eza ba ya mikuse te po nzembu na nga moko na création ça passe hein création vraiment ça passe na beta krinanga baya ya kaka boye baya ya kaka boye mame baya ya kaka boye takembr kindobi allez kuna babaji ba mama zanu kaka boye ça dans la sensité émission comme ouais émission comme lengi eza na sensité donc ko créer ça koyema nzema ya ndeko moko soit ya songolo to artiste comédien za na mabete mais il fallait ko créer et en plus tango yembi bongo esenga libanga ya mukolo création wana et ça là bien mais bokeyaka et ça là bien na yebi ke kalate bandeko tout o mususu baba na balate ba pampers te ba olata pampers pour système a pampers bilo bele kokota na ba sarken kela yanga ndi ayena OK babi wana ndeko nanga vraiment wana collègue nanga peut-être DJ bambote vraiment obi cameraman na mo ya swag ça ba artiste ba to mi kusenyo su complexe pour la TV vraiment. Merci vraiment. Voilà vraiment ça a raison. Longola complexe garça mikuse babi mutu nyonso to na valeur mutu tout na valeur coca oh za nani na valeur hein babi émission ici nango donc moi je vous aime beaucoup vous tous je vous aime beaucoup bo pesa nga ba encouragement na bino bo pesa nga ba détail na bino bo pesa nga ba défaut na ngai et ça na nga na kola et ça na nga tambo na bino elongo je vous aime beaucoup bisous bye.